Ezaya ko yinda na miluze yini frema frema balobi okoti kaka na Afro market Matonge RDC bio na bio balobi kuna bio sena bio tunanganin e pa ya mère Judith Kupelesa et oncle Henri Manunga balobi na miluze batu bakolia lisusu biliali ya te bakolia kaka se bio na bio ezo utape ki chasa balobi okoti kaka kuna 87 rue de Pâle, au Kobunga Té, Kuna Bachapé, drapeau ya RDC, Matonge, Botunangani Nezanakati, Lananganakati, Talabilokazanakati, Ezaya Koyinda, Toko, c'est pas pareil. Oh Kokuta, Bite Kute Kuya, Kitok, Bitoyo, Ochena Katia Bite Kute Kuana, Bite Kute Bitoyo. Sangesi na kacha bite kuteku yoka ku babi awa se bio na bio tozo gime tina kinshasa ukukuta pe korne bife kaka nege tu bata kondia wana kisha soye kornif otoki usada kumwa buke kaka otena kwa amen so ukuti pe dendo ya fime dendo ya fime esa pe kulia bu o dendo barbi pe kotis ezangi pe te kotis pe ezali ezanango esika ya kobunga te eza esika ya kobunga te okoti kaka boy kaka nengo fani kaka boy okoti kaka na Afro market Matonge chez Judith Kupelesa na oncle Henri okoti kaka boy tala biloko zo okuta omoni loko eza dongo eza dongo et loko eza dongo soko bosana soko moni ufungwa ufungwa uche na mwa mwamba uche usali mwa uche mwa mbisi uche mwa kayabu pembeni wana to yebani bia ufungwa soko pewe utala boy ukulia kwa ya pamba te semul obaki sina fekil masango ezali fekil bloko tu ezali wana usomi uko usali mwa ufungwa na yo tala ba fekil ndenge za eba kuler nyosu masango fufu ya jaune masango ya jaune ya pembe semul ya fin semul ya moye tala kwanga soki olie kwanga oy beton na beton doba kwanga ya ba soki nyosu eza wana soki olie kaka kwanga oyoki libumu etoni kwanga ya pembe lokola ye moko mère Judith Kupelesa madesu pe eza wana ya pembe ya boma ya goma ya couleur ya rouge et puis nde na zoebisa bino awa kaka okende mosika te ya kaka kana Afro market Matonge RDC bio na bio 87 rue de Pâle kobosana te ya kaka kaka wana so okoti kaka ozwi okomona biloko okokuta biloko ya ndenge na ndenge tala ba makayabu anene makayabu oya o babengaka ambasade ezali nyonso ezali epui makemba ezangi te makemba wana ya couleur nyonso ya vert oyo etela nyonso ezali awa toujours na Afro market okuta biloko nyonso okuta na ba malangwa ba Thompson okuta biloko nyonso mbisi nyonso olioza okuti malangwa Thompson tilapia ngolo ba manioko awa sikoyo okuta matembele matembele mokonzi ya bandunda azangi te matembele mokonzi ya bandunda ezali pe eza wana donc kaka isika oyo nayebisi bino kaka awa na Afro market Matonge RDC bio na bio oye kaka na rue de Pâle na Mulhouse okulia TikTok
nazoba bino okulia kitoko benza po awa so okoti kaka umoni nenga so munagwa okoti kaka na kati wana okuta mayebo ya kokauka donc osali yango sauce okuta osali yango na mbisi ya kokauka donc ndenge ezaka kaka wana ozwi mayebo wana osangisa na mbisi ya kokauka oyo neti kaka na kinsansa kinsansa ekitiao Nayebisaki bino, madesu ya ndenge nyonso na mbwengi ezali. Mbwengi. Mbwengi ezali, madesu tshote nyonso ezali. Osala mosiko ndenge olingi, musaka ezali. Musaka, ba musaka marke nyonso ezali. Ba futa mbile ezali, ba bloko nyonso epesi nyonso ezali kaka awana afoma. Ngayi. Ngayi, lenge wapi. Na sangisa ngona mwambisi mistika kaka wa beboke na mistika ta oye kaka na rue de bal a 87 rue de bal 68 100 Mulhouse a faux market Matonge non RDC bio na bio chez Judith Kupelesa et oncle Henri Manunga balobi tokolesa Mulhouse ekotonda ekolia lokola na chinsansa ekolia lokola na zabra Olipe osala guba ya kakotye na mai ezangi te ezali Kunda baluba Balobi bana bakomela mido lokona na chinsansa Mido ezangi te Awa chez Judith Matonge Afro mark Matonge chez Judith Balobi nyonso ezali Plichard oto tchaka na pondu O sombia okaka, o sali, o tjena pondu, o tjena matembele, kona kulea na loso, o yebi pichare, mak nyoso, e zali awa, pilipili ya rouge, e swa lukwa na filme, e zali awa, balobi nyoso e zangite, awa pondu ba tuta na liboka, pondu e tuta ma na liboka, e zakakawa, na Afro Market, Matonge, chez Judith, kapele sa, na oncle Henri Manunga, Nulle part ailleurs, au Yekakawa, au Koti Kaka, na 87 rue de Bâle, 68 100 Mulhouse, au Monakaba, Kobi de Banana, Afro Market, Matonge, RDC Bio, na Bio, drapeau RDC Pézawana. So, Koti Kaka na 4, au Koutanaba, Sardinani, au Liakala, Sardinani, au Liakala, depuis que chasse, au Koutayamo, au Liakala. Mwamba, ezali ba mwamba ya nenge nyonso ya kosali la fungwa nyonso ezali ya kosali la mbwengi wana ezali balobi semoule ya pembe ya jaune okolia lisusu basusu ya peteta awa ba pilvera na wilde etzawa pepo susu makasi nebi suto bisa pilvera tanawi se zangi te makambo ba kota libu ba njete msue zali wana to tjete ba pilchar ba tomate ya mbuma ya ba o ya ba boite ezaka awa ba lobi tala bana Mulhouse ndenge ba sepeli avec Judith Kupelesa peliseli biso bio na Mulhouse na oncle Henri Manunga to sepeli tokos c'est pas pareil check